Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Lelo bato wana bayeba Yusupu abotana comédienne. So Dodo affrontaki nga, c'est que ya mobali amonaki ke nga na mwasi, ye aza mobali, tobota mwana, tobota mwana, tobota mwana. Ah, Nzambe nanga, na TikTok nanga bato baotunanga so nasala live, obotana comédienne Theresia, Theresia. Parce que eza likambo ezoloba mafa. Ah, ye naa na réponse opesa te. Je vais vous montrer de quoi je suis capable. Donc il faut éviter ça. Bozoluka bakanga na mabe mpo bosala nini, mpo bozwa nini? Donc voilà. Et quand je pense, quand je vois aussi makambo ya oyo ezobima oyo, et avec makambo na nango, bomwa jour mosusu bomoni boye, bozangi pa artiste na bino, bozangi ye mpe. Moi, je suis prêt même à mettre fin à ma vie, prêt, et je ne pense pas que Dieu va me tenir rigueur. Non, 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 ça j'ai dit. Donc il faut éviter babiloko mosusu, to éviter. Na comédien to ndeko moko boye to comédienne moko boye, osala yango mpe? Comédienne? Non, non, non. Nasalaka yango na groupe Sans Souci, yango mpe nabalaka mwasi yango. Dudu Supu abotana? Leketu na bala, Leketu na bala. Toyeba. Ah. Est ce que Dudu Supu réellement azala Leketu, à part kobalaka, na mpe na bana libanda te. Mais or nana bana libanda te, nana réponse opesa place wana te. Est si réellement Dudu Supu abotana Theresia? Obi ke libala na ngai ekoti mbutu-mbutu likolo ya makambo. Ah ouais. Parce que oyebi yango, mariage na ngai ekoti mbutu-mbutu po boyebi mwasi oyo nakumisaka, tout ça ekoti mbutu-mbutu makasi. J'ai des larmes aux yeux quand je dis ça. Ça fait très mal, ça fait très très mal. Pour répondre à cette question, si ou non tobotana Theresia, je n'ai pas de réponse à donner. Je n'ai pas de réponse à donner là-dessus. Je ne donne rien, je ne dis rien, je ne dis rien. Et il y aura personne qui va venir m'intoxiquer to m'obliger à répondre sur cette question, obotana Thérèse ou obotana ye te. Bo lelo so bato base retrouva mingimingi, eza grâce ya mama wana. Ok, Benjamin. Et puis mama accepta bainjure, bainsulte euta de part et d'autre ya bato. Et maintenant voilà, et voilà maintenant Dati abimi, Dati et Bellevie. Dati obenga Bellevie nani? Mama, papa. Voilà. Ntango Bellevie aza leki ya Dadi Dikambala, aza leki na biso, Dati aza mwana na biso, donc c'est que Bellevie aza automatiquement tata mwasi na ye. Doudou Supu, est ce que azwa mpe temps ya koparticiper aussi na baaction oyo ya Mama Olive? Non, natikala oparticipe te, aucune fois, nanu te. Lokola fio afingaka bato, Sara azofinga Mama Olive, Sara Tola ofinga Mama Olive. Sara Tola, c'est qui? Une journaliste moko ya kizengi boye, azalaka na réseaux sociaux. Une journaliste moko ya kizengi? Mais ntango aza deya kizengi, il faut finga te. Moto aza kizengi ayeba makambo aosala te, ozomona. Belge aza na motu moko azalaki proche ya mama oyo bakomaki kozala ne na vie en couple. Yango omoni ke lelo mama Moto yango mpa marié? Aza marié. Yango omoni ke bazalaka koma na Bellevue mosika. Yango ecréer mwa rage wana. Yango omoni ke bato esali mwa problème. Biso bato ya théâtre, biso Nzambe alinga te tokota paradis. Banaki bana mokili mobimba, yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repos na yo kitoko, tala place ya kopema yango oyo, chez Vicky Lodge Appartement. Awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka, nyonso okokuta yango awa. Bazali na baappartement oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, douche ya kitoko, mpe bazali na baappartement mosusu ya 2 chambres, salon, cuisine, service ekuba. Awa soki okoti chez Vicky Lodge Appartement, okokuta bambetu ya kitoko nyekese nyekese, tala kaka ndenge ezali na badesign na ya deux fois te. Ebongo kote ya basalon VIP eyebiso e mpe salle manger basplit ya mobimba, c'est-à-dire ke awa mpenza ovandi lokola na pôle Nord mpo malili ya kosakana te. Kote ya mai, lala pongi ya babebe mpo mai awa ekendaka te. Ebongo kote kote ya courant, zala mpenza na pongi. Bazali na mobange na groupe électrogène oyo soki kaka courant ekei, pan courant eye, pum, mbala moko groupe epeli, oza mobimba, okosentir yango kutu te. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa chez Viki Lodge Appartement, bazali mpe lisusu na boîte de nuit ya kitoko. Adresse ezwami na avenue Lifuta numéro 4, quartier Lagos, arrêt Mosquée Référence Plaza, na commune ya Nsele. To mpe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo. Awa chez Viki Lodge Appartement, nyonso ezali ya pio. Ndenge bomesana kotala biso, biso tolingaka bino. J'espère que naza na ye lelo, moluki makambo, ye nde akoexpliquer biso mpe komona ye kotambola mpe bakolobela kaka ye. Toyebi te, ye nde abi lelo akoloba, akotya point final, vrai ou faux, faux ou faux, faux ou vrai. Tokosola awa na kati ya Congo Liziba TV avec l'artiste Doudou Supu. Doudou babilemba mosenzi aza te. Tokosola plus makambo ebele, makambo ya ozoleka na kati ya bacomédien, ozoleka na kati ya monde na biso oyo ya chronique ya comédie, ezosala mpenza bien te. Et là je vois mon vieux Jimmy Bela ou Jimmy Bela, on appelle sur mbote bisiko ozali, sans oublier encore bato tu bolinga leke tshunga mpe alingaka bino trop. Babi le boss Simon Kamba, petit béton, y a pas de Simon Kamba, petit béton ve ya bapeti na ye, azalaka toujours na bapeti na ye. Toza na ye ya Doudou Supu, l'artiste Doudou Supu, bonjour. Oui, bonjour leke. Bon hiver. Baotekanga te. Ah. Message d'abord avant tobanda na émission. Bonsoir barolando lelo na kati ya chaîne na biso ya Congo Liziba, okoloba nini? Merci na baabonné nyonso ya Congo Liziba TV, na bainternaute nyonso, na bafan nyonso ya Dudu Supu, oyo balingaka nga na oyo balingaka nga te, surtout baoyo balingaka nga te. Napesi bino mbote. Nzambe na nga apambola bino, Nzambe ya bakoko ya mvuluzi Simoki Mbangu apambola bino. Donc voilà. Voilà, merci na bato tu abini, Nzambe apambola bango. Lo tokosola plus mambo ezoleka plus na kati ya monde na biso ya théâtre. Ezangaka te. Oyo eza toujours na baproblème oyo lelo mpenza tozoyeba susu ndenge ya kogérer yango te, parce que tomoni rage ye makasi, rage ye nano ebele. Tozonga nano nsima, tobanda nano na dossier oyo, tobanda nano Dudu Supu. Est ce que azwa mpe temps ya koparticiper aussi na baaction oyo ya Mama Olive? Non, natikala participer te, aucune fois, nanu te participa te. Non, babenganga te, nanu te. Nanu te? Nanu te. Ça, ça fait comment? Tant nyonso mama asali peut-être na pouvoir ti mpe alongwaki, mais lelo oyo mama s'est retrouvé à aider plus baartiste ebele, asungi bandeko no baartiste comédien, asali oyo akosala mpona bino baartiste, mais otikala kozwa occasion wana te to oyoka babenga yo to bafina yo to c'était quoi d'abord na sujet oyo, na makambo ya mama ni mama Mamodi? Bon, kofina, je ne sais pas soki bafina, soki mpe kombo ya Dudu ezalaki, mais batie kombo ya motu mosusu, je ne sais pas. Mais soki ndeti loba Mama Olive, soki ayebi nga, nabi soki ayebi nga, areconnaîtraka ngai, alingaka tuna ndeni Dudu amonani te. Mais soki ntango mosusu namonani te, parfois bamosusu baloba neke Dudu aza na kini te, Dudu mpo arépondre koyabo alingaka na ye te. Nayebi te so baloba ngo ou soit babenga mpe nga te, soit kombo mpe ezala na liste te. Donc tokoki kopanza makambo wana bongo. Côté négative nde tolobi, mutu mpe akoki koyebisa ke non, Dudu aza na kini te, Dudu alingaka ne mpena koya te, nimero ne ezoleka te. Soki Mama Olive atuni bango bongo ke namoni Dudu te, oye mutu ayebaka, bobengela ngai tel, bobengela ngai tel. Ou soit nayebi te so bato mosusu ezalaka babi bobengela nga baartiste nde babandi opona. So ye moko alobi bobengela nga mutu boye, seke bato soit bafinaki, mais soit mpe kombo na liste mpe ezala te, batikala mpe obenganga te, donc bongo. Ouais, ça a des sens parce que il y a aussi na bato ya appréciaka bengaka, mais je pense pas plus de 500 comédiens autour bayaka wana na kati oyo makuta oyo bazalaka ya sera Mama Olive na kinga kati. Mutu nyonso Mama Olive abenga ye, donc soki ebenga bacomédien oyo, liste ya bacomédien obaka, peut-être mosusu mpe babenga yo te, peut-être edérange yo mpe na bamoment moko boye, omoni ke baninga bakokende bakokutana na première dame honoraire Mama Olive Lembe Kabila, napesi mbote. Est-ce que Oui, ça faisait très mal. Ça faisait très mal parce que baobenga bato. Moi aussi, je suis reconnu dans le pays, mais comment ndeni bazobenga nga te? Qu'est-ce qui se passe? Mais na garder yango rancune te to haine moko na motema, non, non, non. Je me posais seulement la question et pourquoi nga babengi nga te? Nga so oyebisi nga, amoni moto oyo afinaka oyo na liste, ça me fait absolument rien. Oyo nazwa moto wana, nabwakele maladi to nakangele kana, non, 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 non. Eza ndenge na ye, amesana bongo kofina baninga. Mais soki nayoki nde moto oyo nde abwakele moninga maladi, ye nde fo natake. Mais motu moko boye afini nga kaka mpona tokende pa mamoli, non. Il y aura un jour, ntango mosusu mama Olivier oka ntinda aza première dame honoraire, jour mosusu mpo akobenga ngai, abi Dudu na na besoin na, parce que nakokende na bato to nakokende nga moko. Ntango mosusu nakozala honoré par la première dame honoraire, ahonoré nga. Donc c'est comme ça. Mais kogarder rancune mpo batiaka oyo na liste te, moi, ça me dit absolument rien. Voilà, nde olobi wana esala mpenza bien. Eloko bando osepelisa nga eke abengi bacollègue na nga, baartiste comédien, eza na bamosusu mpe bando souffrir to bakei base retrouver. Eloko wana bando osala nga no plaisir. Mais eloko esalanga plaisir makasi, ndenge amemaka bandeko na Dubai, esalanga plaisir. Etomba mpe pembeni na mariage na nga, et la plupart ya baoyo na invitaka mpe bayaka te parce que bakendaka epa mama Olive. Esalanga plaisir de jour wana na feti na nga, nasepelaka bandeko baya na Dubai, nga na nasali mariage, donc esalaka nga bien. Voilà. J'espère que naza mpe na motu na ve moko alingaka yo, Simoni Kamba, petit béton. Simoni? Simoni Kamba. Simoni Kamba. Petit béton. Petit béton. Le jeune millionnaire. Non, le jeune millionnaire, t'es bientôt le jeune milliardaire. Milliardaire. Ah, Simoni Kamba. Ah, Simoni Kamba. Simoni Kamba. Petit béton. Petit béton, bientôt. Futur sénateur. Ah, Nzambe na nga, tu es béni, hein? Recevez la bénédiction. Amen. Eh, lisusu tosololaka, tokoti plus na mama Olive. Lelo, j'espère que eloko ya kobombala te, eloko ozobima plus na kati ya réseaux sociaux oyo mama akomi peut-être sali epa bandeko mosusu, epa bacomédien mosusu aussi, ke epa na bato ebele. Tomonaki sortie médiatique ya mwana na bino Dati, j'espère otalaki yango, mwana ya Dati Kitambala oyo alekaki na TV, apesaki plus baraison na ye sur Bellevie Kandi ti la patrona oyo babengaka. Alobaki sur makambo ebele ke Bellevie nde aboma ye, azalaki kolia bambongo na ye, aleki pa Vincent Toulouse oyo mpenza alobaki makambo ebele na kati ya émission par Vincent, abi badroit na ye, adéclaré mwa guerre moko boye wana. Je sais pas so otaki ntango ya kolanda yango, likambo wana mpenza. Merci pour la question. Nga pena baémission oyo ya barancune ya bongo, ya babiloko ya bongo, nazwaka temps pene ya kolanda yango te. Eloko nayi naloba, badroit nini ya tourne mpa na ye to ndenge nini? Quel droit mene baka badroit nini? Ke mama azalaki koaider ye, mbongo ebele ezokota pa Bellevie, azalaki komisela ye ta okata. Donc mama azotinda mbongo epa Bellevie, azokomisa te. Akomisela ye, akokoka te. Sikoyo Dati nde moto ayebisaki ye likambo wana ke mbongo na yo banda kotinda, banda kokóma te. C'est ça le problème. Tomoni biloko mosusu, tolobaka kaka te. Moi, je conseillerais à Dati, ma fille, avant ya koloba likambo, il faut vérifier, il faut vérifier l'information ke mbongo ebanda oya à partir ya Bellevie ezokóma te. Tu peux passer comme ça na média to banda oloba babiloko moko boye. Je ne sais pas, je ne sais pas, est-ce que c'est vrai mpe banda kotinda mbongo wana? Mpe kanda so eye, soit disant ke soit disant bacomédien, bajournaliste lokola fio afingaka bato, Sara azofinga mama Olive, Sara Tola aofinga mama Olive. Sara Tola, c'est qui? Une journaliste moko ya kizengi boye, azalaka na réseaux sociaux. Une journaliste moko ya kizengi? Mais ntango aza deya kizengi, faut finga te. Moto aza kizengi ayeba makambo aosala te. Ozomona, omoni, bato mosusu, j'ai appris ça na bato mosusu, balobi na nga ke la fille wana oyo otangi nkombo aofinga nga. Tokóma wana, parce que la fille azofinga mama, akomisaka sikoyo Bellevie, afingaka mama Olive, akokomisa Bellevie, et après sikoyo yango omoni ke Dati ayaki, aye koloba mpe makambo ebimaki wana. Etanke na makambo wana, po toyebi ke mama Olive ezalaki elie Bellevie, elie mama Olive, azalaki parmi Bellevie, azalaki parmi actrice oyo azalaki kobenga bacomédien ebele na makambo ya mama Olive. Sikoyo na ka oyo omoni bato ngo bazokomisa, bazofinga mama oyo azalaka na yo, je sais pas na ka na koloba nini. Eh, yango naloba eloko moko, soki bokokoboma moto te, botika yango epela ti ekokufa. Leki nga naka calme, naka patient. Nga bato bakowela train, nga andokelanga makolo. Ah oui. Mais bokamwe, nakomi liboso ya train, bozwi mpena TGV, mais nga nakomi liboso ya TGV. Bato mosusu bamona, bato bamonanga mystique, bamutu aka ndeni ozomona nga nde bo biso omoni biso nde to bokoko esalaka, bokoko pene esalaka eloko mosusu eza ta mosusu bayebi biso sala bomoi mpo boyini kosala. Ozomona ya batournage ebeye mpe babengaka na boya okende tournage mpe bien, kozwa mpe mbongo abe moboyini okende. Moto amoni ota mosusu oza orgueil na orgueil te, sixième sens esala. Ah oui. Omoni, ntango yo olobi bato bayebaki Bellevue na Mama Olive bazali ele boye boye, mais lelo ekomi boye. Il faut qu'on respecte la première dame honoraire, hein? Il faut la respecter, hein? Bo lelo so bato base retrouva mingimingi, eza grâce ya mama wana. Ok, Benjamin. Et puis mama accepta bainjure, bainsulte euta de part et d'autre ya bato mpo na bato ya théâtre. Toyebi makambo mosusu baloba sur elle, baloba nini, mama bato ya théâtre bazokufa mama. Mais je ne sais pas mpo nini Congolais alingaka te basunga ye. Soki ekóma lelo boye, moi je regrette, j'ai beau regretter, j'ai beau regretter. Et maintenant voilà, et voilà maintenant Dati abimi, Dati et Bellevie. Dati obenga Bellevie nani? Mama, papa. Voilà. Ntango Bellevie aza leki ya Dadi Dikambala, aza leki na biso, Dati aza mwana na biso, donc c'est que Bellevie aza automatiquement tata mwasi na ye. Et lelo abimi, abandi oloba n'importe quoi de na média. On ne peut pas laisser comme ça que ah, biloko mosusu yakipaka nete. Non, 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 il faut biloko ça doit cesser, ça doit cesser. Et si c'est vrai, si c'est vrai ndenge olobi, si c'est vrai nde bato bazoloba na, si c'est vrai eke ekomi bongo entre Bellevie et Maman Olive, moi je vais regretter, na regretter makasi. Moi je peux être avec toi Leketu, toi bapire, mais soki tokaboni na ocritiquer yo te, na otala mpe bolamu oyo Leketu osalanga. Ah oui. Même si yo lesanga pendant 99 jours, jour mosusu ta mosusu ozala na mbongo, toyebi e babengana kozwa 2000 $, bongo boye e oyike mbongo ya moto ya te, nasi ozwa 1000 francs keye rapide. Bolamu na ngai na contribue na 100, ekokisi 100 bolamu wana. Baraisonne mama na même na bolamu ya moke. Soki lelo bato base retrouver ebele na théâtre, c'est grâce à Mama Olive. Non, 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 on ne peut pas faire ça, on ne peut pas faire ça, on ne peut pas tolérer ça, c'est inconcevable biloko wana. Et moi je demanderai à Dati de cesser ce genre de choses là atika, aluka mikolo baoyo bazalaki bacollègue, ba ami intime na papa na ye. Ah oui. Mpe ya son âme, Dadi Dikambala, le vieux Mavwanga bio, mpo makambo esila. Et moi je ne peux pas, moi je peux condamner moto toza ne niveau moko, na ogangela moto aza na se, mais oyo toza niveau moko na okondamne oyo aza likolo, na orespecte, na koluke, na otya ye au parfum. Donc c'est comme ça. Voilà, c'est comme ça. Abi to respecter moto oyo peut-être alesaka, asunga oyo na eloko moko eza très important na monde ya théâtre. Théâtre ekomi na ba deux camps. Est ce que c'est important neti na cas ya Mama Olive, mpo mpe ezolobama sikoyo, mwa rumeur ezoya toujours ndeti bato aza kozala na Mama Olive wana, aza na baceinture, aza na bato na ye? Est ce que bino bacomédien boza obligé kolinga na entourage ya Mama Olive soki aza na bato ne baza bamarie? So aza na bato ne baa bamarie, entourage ne biso siko baartiste comédien boza obligé ya basi to mibali? Basi na mibali, boza obligé kolinga na kati ya eloko wana? Je ne comprends pas. Ndeti Initiative Plus eza ya Mama Olive te, aa na bato ne na Initiative Plus. Siko biso baartiste tokomolinga bato oyo baza pembeni na Mama Olive, oyo baza bamarie? Oyo atelemelaka likambo ya baki, babenga yango nini, bagenre ke kotrahir, koboma moto, kozala de kolinga mobali ya moto to mwasi ya moto oyo atelemela yango, est ce que eza important? Nazo comprendre te, mais est ce que okoki simplifier question? Initiative Ndolo Plus ya Mama Olive wana aza na bato na ye, baceinture ne baza bagarçon na mibali, mais baza bamarie, babala. Etant que bino bacomédie oyo abenda bino pembeni, est ce que boza obligé ya kolinga na entourage na ye bato? Oyebi eloko moko? Na mokili oyo moto akoloba a fidèle ta mosusu aza fidèle te. So bato oyo baza pembeni na Mama Olive, ntango ba artiste bazoya vers bango mpona bolingo, est ce que bango mutu babimisi secret wana po to bato ba remarquer? C'est ça le problème. Parce que lelo ekomi, parce que nde ezoloba na kati, tobomba te, parce que ezoloba na kati ya réseaux sociaux, déjà aza na motu moko azali proche ya mama oyo bakomaki kozala ne ya vie ya couple. Yango omoni lelo mama moto yango mpe marié. Aza marié. Yango omoni ke bazalaka koma na Bellevue mosika, yango ecréer mwa rage wana. Yango omoni ke bato esali mwa problème. Biso bato ya théâtre, biso Nzambe alinga te tokota paradis, donc biso tokóma ata pembeni ya paradis te, ata 1000 kilomètres. Yango babiki lelo mama aécarté Bellevue eza mpona relation amoureuse na ye oyo akotaki na kati ya siège na ye. En tant qu'artiste, bozoloba nini? Bon, je ne sais pas si c'est vrai ou c'est faux, mais moi, conseil na ça, ce genre de choses-là, il faut éviter ça. Il faut éviter parce que moto oyo aolakisa nzela yolo, kolinga to eleke na bapa. Moto azolakisa nzela yolo, toke yolo, toke boye, tokota boye, kolinga toleke na bapa, oya obunga. Oya obunga, ose retrouve na ngaba, ozomona ose retrouve ta mosusu na Makala. Mais pendant que ye moto azolakisa nzela, cela veut dire quoi? Moto alobi non, eloko oyo esalama te. Quand vous êtes autour de moi, à mon entourage, bosala eloko oyo te. Quand vous faites ça, c'est de l'insubordination. Oh, ouais, pur et simple, c'est de l'insubordination. Mais quand tu fais ça, et ça, c'est manque de respect, manque de respect na insubordination kaka. Donc c'est pas bien. Et on a dit eloko wana ekosala te, eza bien te, parce que on a interdit ça. Soki lelo oyo olobi Maman Olive na Bellevue bakomi à l'écart, cela veut dire quoi? C'est que bapekisaki yango, bapekisaki yango tellement esalami, yango ekomi bongo. Yango nalobi, je ne sais pas si c'est vrai ou c'est faux, mais na répondre en tant que soki ezali bongo. Et puis conseil, en tout cas siko il faut te éviter eloko wana. Quand on interdit quelque chose, mais nga nayebaka te mibeko, nul n'est au-dessus de la loi, nul n'est au-dessus de la loi. Ndenge nga nakoyebisa bino nzela oyo toleka yango te, mais nga nakoleka wana, mutu mosusu alinga yeba pourquoi ye kaka azoleka. Tant yo tie mibeko, yo mpe respecte dans mibeko yango te. Babi, la charité bien ordonnée commence par soi-même. On comprend, hein? Quand batie mibeko, donc il faut respecter, c'est ça. Voilà, quand même il faut respecter. Je vois papa Paul Fiki pour FBT Misalande. Il y a Gisèle Tati, maman Versa c'est ma prince Giclo Winner, na pêché mbote. Lelo Doudou Soupo, plus à base à likambo to yela ki likambo na yo. Yanga. Oui. Ah. Doudou Soupo, est-ce que azwa peut-être kosala vie amoureuse na comédien to ndeko moko boye to comédien moko boye, osala yango mpe? Comédienne? Non, non, non. Nasalaka yango na groupe Sans Souci, yango mpe nabalaka mwasi yango. Oza na eloko na kati? Ouais, nasala yango na groupe Sans Souci, nabala ye mpe. Mamo natikisa ye mpe théâtre, akomani esthéticienne, aza esthéticienne. Lelo bato wana bayeba Doudou Supu abotana comédienne. Ah, Nzambe nanga, na TikTok nanga bato baotunanga so nasala live, obotana comédienne, Thérésia? Parce que eza likambo ezoloba. Maye naa na réponse opesa te. Il faut pesa. Non, naa na réponse opesa place wana te. Ayaye, Nzambe. Bato eloko ezoloba lelo, yo oza na réponse, parce que babike lelo tomonaki mpe bajournaliste oyo fi wana ozo basara aconfirme yango, abike yo obota na Thérésia. Mais je pense que si j'ai une bonne mémoire, tu m'as déjà posé cette question-là. Tu m'avais déjà posé ça. Et zoki lisusu, mais na répondre en ligne. Mais bato balinga mpe nayebi nanga so te. Zela. Ah, so bosali se ngapela. Bosali ba la. Abonné internet bazoya lelo ezongi ke Doudou Supu abota. Leke tu la bala. Leke tu la bala. Toyeba, est-ce que Doudou Supu réellement azala? Leke tu, à part kobala nanga na appela bana libanda. Mais oh. Nana bana libanda. Nana réponse opesa place wana te. Répondre biso. Doudou Supu, est-ce que abota na Thérésia? Abike Kofi ayemba nzembo moko basala vocal mo babi omobosana na molongo ya bana yo obota. Nga naza abota bana mama mama molongo sombo. Nayebi te, je ne sais pas, je ne sais pas parce que question wana nasi na réponda mais ye lisusu qu'est-ce que je vais répondre encore? So na répondre boye ondima te parce que j'ai déjà répondu. Vas-y na bato bayoka yango bazwa te yango te bayeba parce que lelo ebimi ke réponse na ngai nasi nazeka deya na émission botala boluka émission oyo bokota ya Congo liziba bokomona émission nasala aide biso na aide bino oyeba est-ce que l'artiste Doudou Supu abotana Therese Yano, est-ce que babota baza na mwana oyo oza mwana ya Doudou Supu parce que eza likambo oyo ezolobama lelo bato bayeba totiango na to esila. Mwana Therese yango ne Doudou te, mwana Therese yango ne Doudou te, komone Doudou te, mwana Therese komone Doudou. Ndoi andi komba papa papa biso mpe toya bapapa na ye te parce que mwana Theresia biso mpe toya bapapa na ye. Aide biso na aide bino yebisa biso nazoyebisa na bainternaute na bato bazoyeba parce que oa mpe marié bien wana belle famille oyo etalaka yo oza na mposa peut-être likambo ezoyebana te esala peut-être mpe mpasi tokobeta kaka me mitema ya bato toyebi te na mitema ya babelle famille na mitema boye okoconvaincre madame ozali na ndako acomprendre bongo famille na ye. Je sais pas kosukosu si réellement Doudou Supu abotana Theresia. Obi ke libala na ngai ekoti mbutu mbutu likolo ya makambo. Ah ouais. Parce que oyebi yango na mwasi toza esu kos'attendre bien te mpona makambo. Oh là, désolé. Voilà. Je tiens à signaler tout le monde, tous les internautes, tous mes fans, na bato bolinga nga te bopusani mpena pembe na caméra. Mariage na ngai ekoti mbutu mbutu. Bo boyebi mwasi oyo nakumisaka tout ça ekoti mbutu mbutu makasi. J'ai des larmes aux yeux quand je dis ça. Ça fait très mal. Ça fait très très mal. Pour répondre à cette question, si ou non, tobotana Theresia, je n'ai pas de réponse à donner. Je n'ai pas de réponse à donner là-dessus. Je ne donne rien, je ne dis rien. Je ne dis rien. Et il y aura personne qui va venir m'intoxiquer, tout m'obliger à répondre sur cette question. Obotana Thérèse ou Obotana été. Thérèse, c'est une femme, hein, une très belle femme. Moi aussi, je suis un beau gars. Hein. Il faut pas oublier ça. Je n'ai pas de réponse. Bref, voilà. Constant, nalandi genre ya réponse na yo, namoni miso na kati esali mwa stress ekoti makasi na question na réponse na yo. Pourquoi eaffecte yo makasi na likambo oyo oyo ozoloba? Parce que obi libala no ekoti mbutu mbutu, oui, je sais, mais likambo ya Therese lokola eaffecte yo, je sais pas, eza regret makasi ya vie na yo to satandaki te likambo oyo ekoyebana plus tard oyo lelo ebimi boye, je sais pas. Vas-y, d'abord expliquer biso nani. Non, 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 non. Parce que ntango bato baotala so babakizengi te mpe babazoba te. Tristesse wana ezali parce que nga ndakumisa mwasi na nga, tout le monde le sait. Kotala boye bokoti mbutu mbutu na moto yango, ça fait très mal. Et il y a l'intoxication ya bato oyo baokende vers bafemme mpona koyebisa n'importe quoi, en commençant par mobali na osala ba live sur TikTok. Je ne sais pas le live, qu'est-ce que ça fait. Osola na bato oyo bamosusu bamona okala, mosusu aza na Suède, mosusu aza na comment on appelle ça, Uruguay, mosusu aza na Australie, amona okala, bozosolola, asala n'importe quoi na live. Dis-moi n'importe quoi, qu'est-ce que cela veut dire, n'importe quoi? Mutu, quand quelqu'un dit n'importe quoi, est-ce que ayebi elingi olakisa nini? Oyo aza na Facebook moko boye, ça fait du ça fait mal, ça fait mal. Et je lance un message na bato wana nyonso: il faut faire très attention avec moi. So nazonga nsima boye, nazoba te parce que bozwa recours à l'authenticité. Je vais vous montrer. De quoi je suis capable. Donc il faut éviter ça. Bozoluka bakanga na mabe po bosala nini? Po bozwa nini? Donc voilà. Et quand je pense, quand je vois aussi makambo ya oyo ezobima oyo et avec makambo na nango, bomwa jour mosusu bomoni boye bozangi pa artiste na bino, bozangi ye mpe. Moi, je suis prêt même à mettre fin à ma vie, prêt, et je ne pense pas que Dieu va me tenir rigueur. Non, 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 ça j'ai dit. Donc, il faut éviter babiloko mosusu, to éviter pas, mais j'évite, d'accord? Donc c'est ça. Toyebaka makambo nini oyo tolingaka tobebisa place moko boye. Ngo bebisi yanga, nga abebisi vino, ngo bebisi yanga, nga na kobebisa nde vino eza nga abebisi vino, na kobebisa mpena vino, na kodétruire yango totalement. Je suis prêt même à mettre fin dans ma vie mpo kana vide mpe ya yo. Donc c'est ça. E nazokebisa bato wana, keba, keba lisusu, bokeba makasi. Bakeba makasi. Vrai ou faux, Doudou Supu abota na Teresa? Toleka wana. Pas de réponse, pas de réponse, pas de réponse. Botuna Teresa, botuna ye, obotana Dudu, botuna ye, parce que mutu mosusu, mutu alobi yango, bolobi soki nani, soki tolar, soki patona, soki nani, ye mutu alobi yango, soki trona, soki nani, soki tromar, soki nani, ye mutu alobi yango. Alors c'est pas Teresa, c'est elle qui a dit ça. Eza mabe mpe kobota na artiste ya comédien? Eza mabe te, eza mabe poani, eza mabe te. Bo baartiste baa bana bandoki, eya mabe, eza lisuma ya kozala comédien? Non, nga na bota, nazwaka comédienne, tobotana ye, tobalana te, eya lisuma te, eza mpe c'est la vie, hein? C'est ça. Yoka ti baartiste comédien na baartiste comédien babota mpe, mosusu mpe babatama te, babomba mpe basecret. Lokola yo. Oh, eyebana soki na bomba secret, eyebana kaka. Eyebana, badire na yo ozoyebana déjà. Oh, na badire na nga, quel dire moko retenir ke eyelakisaki tobota yo na bi? Botuna ye, parce que na réponse opesa te. Botuna nde ye, botuna Therese. Eloko ezokotisa na foyer no bambilinga, baproblème ke okosisila efe kaka siko po oatteindre yango mpe esili mpe bakoloba yango susu te. Bon, so nalobi tobota te, eke tobota, so nalobi tobota, eke tobota te, qui va croire? Soki te. Yango nalobi. Na vie tolingaka soki te. Oh. Tolingaka te soki to mpo alobi to nini, non, tozalaka na mpo toyeba oui ou vrai. Nalobi ye. Yango nalobi, naloba lisusu soki te. Nalobi lelo toboti, tobota, nalobi lelo tobota te, qui va croire? Nani siko vérité eza? Na motema na yo. Ah, na motema. Alors to nalobi boye, faut nde kobimisa motema, kotiango na caméra, elakisaki tobota to tobota te. Mais ntonga na oloba boye, est ce que tu vas me croire? So lobi tobota, nani ondima? Bato mosusu bakondima te. Nalobi su tobota te, bato kondima te. Ah, babota mosusu, ebotika Dudu abota na ye te, parce que les gens le disent, parce que na live nanga ezalaki débat, débat contradictoire. Nayebi so ezali suka. C'est ça, je n'ai pas de réponse. Il faut poser la question à Thérésia, ou bien suka nango tosala ADN. So tosala ADN, eza bien, mais tosenga ADN. Voilà, merci. J'espère que makambo ezokende mpenza ndenge na ndenge. Ya des comédiens bozodiscute lelo, ekomi ekei, ezongi, ezosala mpenza bien te, parce que makambo oyo mpenza mabe ekoti makasi, surtout na bino bacomédien. Lelo réputation bike, likambo ekoti na kati ya foyer na yo, parce que ebebisi foyer na makambo oyo. C'est-à-dire que bino mo bainternet bokotala so, bocomprendre nani alobi ya vrai to alobi ya solo. Abi kobota mpe na comédie eza mabe te, mais eloko ya wabi, bamisusu babota ebele, baa mpe na lemba kuna, babota ya toyebi, babomba na bango mpe bana mpe bakoli, babelle fille, babelle, babeau garçon baza oyo toyebi. Kaka lilusu nde bozoloba mpo na nini? Sa boti mpe na yana esali nini? Eza mpe bien, bana mwana mpe kombo Dudu, apesa kaka kombo ya papa Dudu. Olingaka mwana mingi? Aza mwana na biso, mwana mama Therese Ana, mwana biso bacomédien na bacomédienne, faut tolinge mingi. Nzambe na ngai! Tosala pièce moko na Thérésia ya tragédie mortelle, azalaka mama na nga. Tozwaka pièce wana makasi. Ah, il y avait de l'amour entre nous, hein. Quand tozwaka yango epai ya James Kiala, oyo tosala akomi Nzambe, ezali kitoko. Producteur James Kiala, merci place ozali. Pièce na yo ya akomi Nzambe esalaka nga pena, etombolaka ti lelo. Bato balinga yango po babengaka Dudu Supu mwana Zebedeo. Mais olaka yango, obenga yango, obenga yenga te. Donc voilà, c'est ça. Voilà, c'est ça. Lelo na monde ya théâtre, bokomi deka deka wana, je sais pas, ezobongisa théâtre to ezoboma théâtre? Parce que lelo tomonde ekomi entre les Abakouk oyo bazobenga ya Sila Bisalo, oyo toki famille libota. Babengaka nga tonton des Abakouk. Lelo oyo ya Belvi TV, famille libota, toyi toyeba, ezotombola théâtre to ezoboma théâtre? Parce que lelo mabe ekoti, génération ekomi lokola rage moko ekoti na kati na monde ya théâtre. Ezotombola théâtre makasi, etombola théâtre makasi. Po nani oyo baotale mingi ya lokola Wenge ti JB Wera nde ezalaki ti ndenge ezalaki, nde ezalaki Kofi Wazekwa, Fally Ipupa, Ferre. Ezotombola, c'est ça. Yango tolobaki, so bakokoma moto te, batika yango epela ti ekokufa, tokoyeba nani aza nani, nani oyo aza bien, nani oyo aza mabe. Eyebana kaka. Voilà. Omotiki lelo bokomisi nde bana basi wana grave. Lelo na monde ya théâtre, bino bamibali bokokoka te, mais lelo omoni ozali besila, omoni lelo Bellevie. Mais ata baproducteur, makambo oyo ezalaka te, baguerre ezali te. Pourquoi futilité oyo ekomi makasi? Bamibali kutu bozokoka te, mais bana basi bami kodiriger bino, ekomi diriger génération nyonso par rapport oyo awutali bazalaka liboso, mais bino bokomi na se. Nayebi ntina makambo kutu koloba ndeti nini. Balobi avec l'argent, on peut acheter l'amitié, hein. Ah oui, hein. Pas le vrai amour. On comprend? Parce que tant mutu dès que comme moko azoleka, bazofinga, aofinga grâce à mbongo baopesa mosu, azomona so na fingi makasi, baokabelanga mbongo ebele. Yango na avec l'argent tu peux acheter l'amitié, mais pas le vrai amour. Bato mosusu, ntango avandaki, avandi, asala examen de conscience que vrai amour, raisonnement eyeli, oyebaki: ah, oyo naosala eza vrai amour te. Donc c'est ça. Parce que moi, nga lelo oyo, je peux beau faire comment on appelle ça, ma chaîne, nasali chaîne nanga esali succès, mais jamais que nao se retrouver nakotina mutu taleka na te va finga bato. Donc tu as l'écart. Ça, je te dis. Et puis oyebi ke nga nalinga te mutu aleka po afinga bato. Nga afinga bato, quand je passe dans des émissions, nafinga bato te, na répondaka nde bato. Mais ntango moto aoleka azofinga, oyo ata baleki afingi, bomona teke bosala sikoyo mabe. Or que bino bozotombola fierté ya mwa théâtre, parce que biso mibali tookoka te, tookoka te na bamonde oyo ya bachaîne, tookoka te. Mais pendant que basi baleki biso, et puis baleki biso, bakomi so kodiriger biso, biloko wana nde soki eza bien te, biloko wana eza bien te. Moi, on peut pas me diriger à cause de l'argent, on ne peut pas me diriger. Nga naloba nga. Il y a des comédies bao diriger bango. Je ne sais pas, je ne sais pas. Bamosusu mpe bazali, je ne sais pas so baza, so baza te, baodiriger bango grâce à mbongo, je ne sais pas. Yango mona bato ebele baosala baémission, bazofingana parce que aza dirigé, aolanda mbongo. Ntango asali émission esili, moto wana ntango otala émission ala kitoko, leka aya kozwa. Non, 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 non. Ay, dimanche tu pars à l'église pour prier qui? Okende église pour sambela nani? Nani oyo kosambela oyo olobi Nzambe? Donc nanoka kotubela masumu. Donc tu es là seulement mpo na kaka kosala effort, otubela kaka masumu. Non, tosala nini? Yango omoni Congo tozobaluka kaka boye, plus de soki 18 000, soki 18 400 combien, soki ya baéglise toza nango, mais Congo eza na lipamboli te. Mpo na nini? Mpo na makambo oyo tozosala. Les pasteurs reçoivent seulement de l'argent, ayebi te ke moto aza na masumu. So bapasteur baa bavrai bato ya Nzambe, ntango moto aya opesa même dîme, aoti offrande, oyebi se na suka église na besoin no, oyebi se sœur yo ndenge nini to frère yo ndenge nini, mosala ozosala me ozofinga, mpo na nini balobaka te? Bapasteur baza bato ya liboso batalaka mpe internet, batalaka baémission biso osalaka. Mais pasteur, yo pasteur visionnaire na biso église, oyebi ke nga Dudu Supu nasalaka théâtre, nazala na nini, église na yo, otala internet, otala etombe nga na osala émission. Ozwa temps ya kotala nga ti. Omoni sikoyo nakomofinga bato. Je viens à l'église, napesi dime ebele, napesi offrande, otiki nga nakende. Donc mpo nini? Wana ekomi nini? Intérêt. Vandisa nga, loba na nga nasepela une émission no nde osalaki, mais pourquoi ozofinga? Basala yango te. Donc cela veut dire quoi? Yango moni totourne ta losambo ya moto mabe epesaka Nzambe kanda. Toza kaka awa, qui vivra verra. Donc c'est ça. Voilà, merci à Doudou Soupu. Toyoki yo, malgré théâtre ekomi nango ndenge ya mbilinga mbinga, ndenge tozwaka éclaircissement, parce que ya bato bazalaki kotuna yo soki makambo oyo lelo oyesi biso déjà likambo yango mpe esali bien. Merci na artiste Doudou Soupu. Lelo tomoni tozongi ka moke shirete question ya suku. Tomoni lelo ya no Thérèse, lelo na Bellevue bako makelele ebengi mbaki kaka na kiti oyo oyo lelo aconfirmaki ke lesbienne ya Bellevue, aconfirmaki yango. Thérèse alobaki yango, abi aza na problème na bato baofinga nde na problème na ye. Thérésia, okoloba ndeni na likambo wana na Bellevue? Okoloba nini na likambo wana? Donc Thérèse aleki na émission, alors confirmé ki lesbienne ya Bellevue. Est-ce que Bellevue aka lesbienne? C'est ça. Bon, ngai na théâtre no namona lesbienne te, lesbienne te, mais namona ba PD. Oh, ah bon? Lesbienne nde namona te. Je ne sais pas, makambo tout oyo Thérèse alobi econcerné kaka ye. Ye moto alobi yango, ye moto abimisi yango. Je ne sais pas soki amona yango to amona te, mais ngai na conseiller kaka biloko oyo, faut totika yango. Kofinganaka boye, koleka koattaquer mutu directement boye, esala bien te. Nzambe azolongola lipamboli na biso baartiste comédien na monde ya cinéma. Tozo arrache lipamboli na biso biso moko. Yaye koleka koattaquer mutu directement. Donc conseiller mpena baartiste comédien nyonso, totika eloko oyo koleka na émission mpo attaquer mutu mbala moko. Donc baattaquaka mutu oyo biso tout tomoni kasali bêtise, là on peut l'attaquer directement, mais babiloko oyo eza bien te. Ya lokola bo attaquane bino na bino, ta mosusu na bagroupe na bino, bino ba WhatsApp, na bamessage privé. Ya lokola tozo attaquane na kati ya forum, parce que mission ya lokola forum, bato nyonso batala yango. Et puis félicitations. Merci. Congo Liziba TV, en tout cas etalamaka partout. Soko oleki epa Leketu te, seke Leketu ayebi yo te na monde mpo oyebani te. Soko oleki awa te, alors soki moto aleki awa, soki moto aleki awa, esalaka rage. Ta mosusu koleka ya Thérèse yango, bato baobengabenganga tosala émission. Donc voilà, donc c'est ça vraiment. En tout cas ngai, en tout cas eloko oyo naosala effort, tosenga biso nyonso, surtout ba bainternaute nyonso, bato balingaka biso, bacook nyonso, bato ya famille libota, bato nyonso, bato nyonso, tosambela mpona biso bato ya théâtre. Tokɔta na barancune te, toencourageaka moto aosala buzoba te, toévite yango, toempêche ye, toconseille ye kosala boye te, eza bien te. Parce que lelo motu ntango aleki awa famille libota, moto aleki awa Abakuk, aloba kaka le contraire ya baninga. Donc mais ngai ndenge nazalaka na babakuk, namonaka respect oyo bapesaka nga, respect bapesaka nga, nga mpe nazongiselaka bango. Donc voilà, napesi bango nyonso mbote place bazali. Voilà. Voilà, merci à nos abonnés, merci oyo banso batali biso na kati ya Congo Liziba TV, merci l'artiste Doudou Soupu. Mais réponse na yo wana nde tokosala na analyse. Ngai nazalaka moto ya kofungola mpenza sujet. Est-ce que ou est-ce que toyebi te, mais tokofungola kaka makambo eza mpenza, tokosalela yango vraiment challenge. Toyeba mpenza quelques dédicaces na bato batali yo awa, koloba nini, po kobakisa nini? Napesa moto te mbote, napesi kaka Nzambe na nga, Nzambe ya bakoko. Napesi ye mbote place azali. Napesi baacteur na nga ya cinéma Kiamona mobimba, napesi bino mbote. Napesi baabonné na ngai ya TikTok, Diamant de Luxe, napesi yo mbote. Jonathan Ligre, napesi yo mbote. Donc Jean-Luc Mukoko, napesi yo mbote place ozali. Nzambe na nga apambola bino. Alain Nzau, papa Matomboli, napesi yo mbote. Merci Alain Nzau, nabelaki mpena, j'étais souffrant, tu m'as aidé, tu m'as aidé, merci vraiment place ozali. Sans oublier Wawa Bakula Walijo, papa na Brinela Moka. Amour na Bijou, mon ami du siècle. Napesi yo mbote place ozali. Filigence Basilwa, Filigence Basilwa, pretre. Omaki koboka te. Bilamba ebele. Mbongo ebele. Merci, merci, merci. Ah, te. En tout cas, sans oublier ma grande sœur Titi Diawakana Nzaika. Ndoye ya mwana na nga. Eh, Titi Diawaka motema petit Jean Kalimasi, mama na Karl, na Patricia na Fina. En tout cas, na peso mbote sans oublier Papicho, papa leki Papicho. Eh, Wedi. Donc euh, voilà. Merci na ba abonnés, merci ba bonso. Napesi pe bana na nga nyonso mbote, bana nyonso. Napesi bino mbote. Merci na ba abonnés nyonso ya Congo Liziba TV, merci to balingaka biso. Euh, merci na papa Paul Fikipo aussi que na Jean-Paul Weli. Napesi yo mbote, tongani mbala sima. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.